et okota nde na YouTube na lobi boy tozo vivre na mokili oyo nzambe alingi batu nyonso nzambe azopesa pema na batu nyonso osala masumu te nzambe azopesa yo pema na satana ye pe nzambe azopesa ye pema wana ya kozwa ya kokendaka epa bana nzambe kokende koanvute bango kosala bisakata na ye wana azosala jour nzambe ye moko akolinga akosala akotia stop na vie na yo nde akoyeba soko kende kopema na ndako na lifelo ya satana ou bien na epa na ye epa nzambe mais tant que toza na mokili biso nyonso toza na nzambe biso nyonso tozozwa pema ya nzambe na bao baosala masumu na bao baosala masumu te. Donc ça veut dire que na osala boy e filma ta libanda comme ça bozo mona ta mwa image moko boya na tiango wapi na bisa na osani na bando lia na kolia jo na lia kate na ebite na tiango wapi telefone ngo boy kasi tiango tawana telefone on a téléphone old na tiango na kati ya motuka oyo parce que ça ne va pas na tiango boy ça va na tiango bongo. Donc il faut botia na mutema ke tant que tozo vivre na mokili oyo sala na ba sumu nengo lingi tant que oza na pema yeba ko oza na nzambe sala na yo nengo lingi yeba ke oza na vie na yo moko eza vie na yo. Ce qui t'appartient, t'appartient. Ton corps t'appartient. Ta vie t'appartient. Ozui zemi eza ya yo. Oboti bana bakomi ya yo. Ou bien bakomi ya bino mi bale soko o mosusu alingi. Mais o mi tia na mutu ke baza ya yo. Ce qui o wana réclamé par na ye, ça va. Pour bo ela ete, okotike la ye par na ye, mais ye pa ye bake o yo poza na par kuna. Moi boka ta bona na ndé parti ezate yo rezoa. Lokol bona zana no mona muke yo mama ndoza primary care. Donc on a droit au bout de la yoté au moins on a danger pour la banane. Alors on a droit à insister que on a banane parce que ça t'appartient tant que bazamike tant que bakoli ba okyo kende pa papa na bango ne balingi ba okyo yepa na yo ne balingi mais tant que bazamike yondoza na pourcentage ya 100 presque à 100% bazala na yo baza ça t'appartient à 100%. Au mitiango na mutu ke bana bazo appartenir na yo na 100%. Ce qui y a ye wana pembe na lobi botoza na bango together okoboya te okondima kaka parce que ye pas na part kuna mais tant que baza mike baza ya yo 100% ye sera linya contribuer tant que baza mike problème ezate mais aboto la yo niet loba non kaka soki oza danger pona bana wana yo moko fondima ke na sa danger pona bana nazo négliger bana natika bango bakende kuna mais tant que oza danger pona bana wana te tu es conscient que olingra bana na yo tu peux t'en occuper. Tiens na mutu na yo ke baza 100% bana na yo. Alors, ozo vivre, yeba ke ta vie t'appartient à toi-même. Tu as besoin d'avoir ton propre argent, tes propres biens, tes propres investissements. Kozala te ke opo na zana mobali oyo to partager ba investissement ezala biso mibale. Jamais. Ça ne marchera pas. Akoboma yo petit à petit fait so kalingi te bakangaye. Ou bien batu ba yeba te akoboma petit fait po atika na biloko wana. Ata soki bo umeli bo sali 11 ans, 12 ans, 20 ans, 14 ans, 50 ans. Na ba o ba sala ba 50 ans de mariage suka mobali ya finira toujours pas côté quelque chose là. Na ti à moi si alobino elle souffrait trop alors ça m'énervait de la voir souffrir wana système amindele. Ça m'inquiétait de la voir souffrir alors j'ai décidé de mettre quelque chose alors de la laisser partir en paix. En paix, ya ebisa ki otiela poison na kati ya biloko akolia po akende en paix. Pourquoi tu décides de détermination à vie là, hein? Tu peux pas décider d'en finir avec la vie d'une autre personne tant qu'il y a ébisioté. Parce que tu sais qu'il y a un sang qui a yeba. Parce que y a un qui est mort qui a décidé de chérie, j'ai mal, je ne supporte plus le douleur, mets quelque chose dans mon thé. Ou bien va appeler le docteur, m'injecter quelque chose. Bon, qui vivre en Ndako Moko, vous achetez la même maison ensemble et puis vous vivez ensemble. Omitia na mutuke oyaza mayele koleka moninga ndako ganya kozwa ndako wana si toi tu es bolole pia akozwa ndako okotika ndako wana
Alors, si tu veux vivre avec quelqu'un, même si tu l'aimes comment, même si tu vas mourir pour lui, quand tu veux t'acheter des biens, achète pour toi-même. Achète pour toi-même. Lui, si lui veut acheter pour toi, il n'y a pas de problème. Il peut acheter pour toi. Mais si il va acheter pour toi, tu veux, toi, une femme là, surtout vous les femmes, hein, nous les femmes, hein, là je parle, le jour, aujourd'hui c'est quel jour? Le 8 mai, la journée de la femme, Nalobi Boy. Tant que tu es une femme, parce que mibali, herba boya ka biso ndeto souffraka, herba kendeke pas basi na mosusu biso ndeto perdaka. Alors tant que tu es une femme, hein, même si tu aimes ton mari comment, même si tu l'aimes jusqu'à mourir, va t'acheter des histoires toi-même. Pense à ta vie. Si tu meurs avant lui, hein, et ça reste, hein, ça restera, tu vas faire même un testament. Tu dis j'ai un testament, je laisse ça pour ce qui m'appartient, tes enfants. Quand tes enfants, si tes enfants aussi meurent, là peut-être, hein, jugement en Zambie ou le jugement juridique de Mboka, ils vont décider que non, il a quand même de la famille, ça va appartenir à la famille, même s'il n'y avait pas de testament, mais la famille vient en premier lieu. Donc la famille c'est qui? C'est ton mari, tes enfants, ton mari, d'abord tes enfants, ton mari, et puis après les membres de ta famille, même s'il n'y a pas de testament. Ok? Mais tant que tu es une femme, hein, et vous les femmes là, mes collègues, pour na lobango na français ka anglais ango, na comme sango neti français. Pourtant ça, let's put it in our mind, parce que mettre ça dans nos têtes en anglais, to put it in our mind, mettre ça dans nos têtes, pourtant ça dans nos minds, pourtant ça dans nos brins, dans nos cerveaux, mettons ça dans nos cerveaux que nos biens, notre argent, achetons-nous d'abord nos biens à nous-mêmes. They gave you the salad. You're recording load shedding? Yeah, no, it's not. Yeah, I'm recording. Don't make noise. I'm busy recording something that I'll put on my YouTube channel. Okay? Mais so ça dans la tête. Please don't make noise. I just said that now. Don't make noise. Close the door. Mettons ça dans nos têtes que quand tu as ton argent là, tu t'achètes d'abord ta propre maison en ton nom. Tu fais un testament pour tes enfants, ta progéniture à toi. Laisse d'abord les maris à côté. Parce que quand tu vas mourir là, les maris vont épouser notre femme. Quand tu ne seras pas là, les maris vont épouser notre femme. Quand il ne faudra plus de toi, il va épouser notre femme. Ou bien il va rester seul. Ok? Il n'y a que ces options-là. Soit tu restes seul, soit il épouser notre femme. Soit tu meurs, soit tu restes ensemble, mais à la fin, un de vous va mourir. Un de vous va perdre. Non, ça ne sert à rien. Mais toujours partager. Femmes, je parle à vous des femmes. Aujourd'hui, c'est le 8 mai, la journée de la femme. Femme, achète tes propres biens avec ton argent. L'homme blanc, la mentalité de l'homme, même l'homme noir aussi là. Il aime bien l'échange. Dans sa tête là, c'est l'échange. Parce qu'il sait qu'il va toucher le corps qui ne lui appartient pas. Il va toucher le corps qui appartient à une autre personne. Il va essayer de se satisfaire avec le corps qui appartient à notre personne. Dans sa mentalité là, même si dans la Bible c'est écrit 1 à 1 fait 1. Non, 1 à 1 c'est 1. Pardon, 1 à 1 c'est 2. C'est pas pour rien en mathématiques on a dit 1 plus 1 c'est 2. C'est 2 personnes. Ok, ce n'est pas une personne. C'est dans l'esprit là, vous pensez que 1 c'est 1, on nous a trompé. 1 plus 1 c'est 2. Donc yonangai, tu as 2 personnes différentes. Yona biloko na yo, ngana biloko na nga to sangisi to sepeli après, akazava ko sepela otikali nga moyo moko nga otikali nga moko. 1 plus 1 c'est 1. 1 plus 1 is 2. Kids, what did they teach you at school? 1 plus 1 is what? How much? 2. Did they say 1 plus 1 is 2? Is 1? No, it's 2. So 2 people. You and him, is it 1 person? No. Yeah, you and him is 2 people. It's you and him still. Isn't it? So it's 2 people different. Nabana baby. Alors, on a le b-boy. 1 plus 1 est égal à 2. 2 personnes. Vous vous mariez, vous êtes toujours à 2. Vous n'êtes pas une seule personne. Non?
Vous habitez ensemble, mais vous êtes toujours 2 personnes dans cette même maison. Alors, quand vous commencez à faire de l'argent, vous partagez. Chacun achète son bien, chacun achète son bien, au cas où il y a des problèmes. S'il n'y a pas de problème, d'accord, il n'y a pas de problème. Vous investissez dans un, vous gardez l'autre. Vous habitez dans un. C'est comme ça qu'il faut vivre. Là, je parle du futur, vous les femmes. Ok? Achetez vos propres biens. Oh. Même si vous aimez l'homme comment, aveuglément comment, spirituellement comment. Oh, yanga, bon, Mélanie va maquiller. Achète tes propres biens. Dans ton nom. Quand tu meurs, tu mets ta progéniture, tes enfants. S'il n'y a pas des enfants, là tu mets l'homme. Si tu l'aimes tellement bien, tu mets ta famille. Au cas où tu n'es pas là. Mais sache que tant que lui vient d'une autre famille, si tu mets lui, il va te tuer vite pour qu'il puisse rester avec tes biens. Si tu mets au moins ta famille, ça va, il n'y a pas de problème. Tu es sécurisé, tu resteras en vie parce qu'il sait que même si tu es tué, il ne gagnera rien. Si tu mets tes enfants, hein, il risque toujours de te tuer pour qu'il reste avec les enfants et puis il épouse une autre femme et il ne sera pas changé. Il va juste jouir de tes biens tant qu'il y a les enfants. Et il va amener notre femme, peut-être qu'il est fatigué de la présence, il va amener notre femme dans la maison. Ok? Parce que toi, ta présence là, il en a marre maintenant. Il ne veut plus de toi. Il ne veut plus de ton image. Maintenant, il va amener une autre femme tant que tes enfants sont là. Ils ne peuvent pas lui parler, ils ne peuvent pas le contredire. Mais le bien restera toujours dans le nom des enfants. Et il ne saura pas changer ça. Parce que toi, tu vas faire déjà ton testament. You're laughing. What is that? Chips. Yes. So you got the money to go and buy chips. Wow. Angela bought chips. So you are done with the... What is the salad sauce? Salad sauce. Yeah, isn't there was supposed to be some sauce here? Oh, this one. Yeah, supposed to be a white salad. You know those tomato salad? Yeah, give me that one. The salad is nice. Come take. Start eating. Eat salad. Especially when you need to eat salad. Yeah, because that's your skin needs salad. And eat the green pepper, the red pepper. Just eat salad. Don't waste my time. Make fast with the salad. Salad is nice and crispy and delicious. Ah, big boy. Suko. No, stop now. Sikoyo. Nani? Moi soma wa. Amimi asimisi la moto azana kurante. Na siko na lobi boy. Na mitu ya mibali ya balingaka bayebi ke bazoki ndo simba nzoto mwasi mususu. Na moto ezalaka kaka nyongo. Ata soki ya longi, soki apesi na nyongo ya mbongo te, ezaka nyongo ya bolingo. Nde wana batiaka na mitu na bango ki nalali na mwasi oyo natikali na nyongo. Pourquoi vous vous demandez jamais pourquoi est-ce que balalaka na basi soka ayebi ke après ezaba kolala na mwasi asilisi akimi. Ayebi ki alingaka mwasi wana terre okima komi ba excuse, oh je suis au boulot. On ne m'appelle pas ma femme, tout d'un coup et comme ma femme. Moi pas ni balwara bongo. C'est parce que bayebi ke lokola na lala ki na mwasi wana malgré mwasi wana se prononça ki te kazandumba malgré mwasi wana zandumba te malgré seka ki eloko te mais na lali na ye quand même na kosi bolingo na tikali na nyongo na mutu na bango batikala na nyongo. Sorry. Sikoyo. Pourquoi déjà naturellement mobala yebike ce qui a lali na mwasi atikali na nyongo. Nyongo à n'importe quelle forme. Nazolo ba nyongo mbongo te. Na oloba nyongo ya une forme nyonso, soit fidélité, soit bolingo, soit reconnaissance kaka ke moi si on a lali na ye. Na tikali na nyongo ya gentillesse. Il faut la gentil. Ezalaka nyongo naturel nzamba tia bango bongo. Yango soki ayebike alingaka yo alali na yo mbala moko aye compromettre yo mariage yo compromettre yo relation parce qu'ayebike opesa ki enzoto opesa ki bolingo eti atikali na nyongo. Alors, nalobela bato omoni muto abimi aleki awa na parapluie mundele poso pembe banani bandundu na biso wana bandundu wana na mitu na bango balinga échange ya mbongo baza ba commerçant de nature. Yango bomona bakoma banani ba nomade bakenda ba se retrouver na ba pôle nord pôle sud bakoma pembe makasi balobi o baza ba race pembe bamiza ba mindele baza ba mindele te baza ba ndundo na biso
bandundu ya Afrique bakenda babotami entre bango na bango babimi komo benga bango balindele balingaka échange ya commerce biloko nyonso batekaka bango batekaka balingaka koteka teka na kosomba nde mentalité na bango. Alors yo bandeko na nga basi yo ba général banani ba ekiri na nga ba bino ba balinga ko bimana mindele po banda sala botia na mituboy soki oyebike olinga na yo mindele oko bimana mindele ubia mindele moko ayeko bimana yo ondimi tia na mutu na yoke mutu okutani na ye alinga commerce ata soka linya ngote nzoto na ye mentalité na ye esimbaka bien na échange ya commerce estambola ka bongo na bango alingi nzoto na yo papa totia contrat etambola ka bien na bango soki botie contrat na mesa ya biso kozala boye chaque mois comme pesa ngambongo tel chaque année comme pesa ngambongo tel chaque jour comme pesa ngambongo tel so lingi somba nzoto nanga ekozala boye soki na boti bana na lingi boye bo sololi avant etambola ka bongo na bango sikona batu mwindu batu mwindu pe etambola ka bongo mais bango sikoyo bayela ka biso système ya ki culture ya ki tribu moi ça tambola ka bongo te ya ki bible ya biblia wana ezaka culture pe eza culture ya mboka mosusu batia yango na nani eza culture ya ba place mosusu ya communauté moko boye israélienne batia yango na makomi communauté boye africaine traditionnelle batia yango na ba commission yango neti na ebite neti na kati ya makomi kaka ya oh moi si faut pas senga mobali mbongo moi si tout ça moi si mais era yaki ko bala yo basenga ki mungwa basenga ki bakazi ya mbo ya masanga basenga ki biloko belé nyonso wana ezaki nini ezaka forme ya mbongo ti na kati ya biloko ezaka mbongo ata pa ba india ata pa ba mindele o famille ya mobali ba offriraki ndako o ba pesaki moi montant moko boye po ba kende nuit de noces ba pesaki ba offriraki moi montant moko boye po ba bandanda ko na bango liboso bia mutu ko na bango liboso bia business na bango liboso eza nyonso forme ya mbongo biloko wana etambolaka bien na business kaka. Alors tant que koti na contrat wana yango bo signer un contrat bo kenda ka église ba pesa bino ba papier bo signer contrat que pour les biens pour les meilleurs pour les pires. Pour les meilleurs, pour les pires. Exactly que yo comme a bololé. Yeah. It's 5 here. We're going. Where is the salad? Did you put the dressing salad on top there? Did you put the dressing salad on top? Where is it? Because I don't see it. Oh. Where is that sauce? Yeah, put the sauce on top. Open, put all of them there on top because I want to eat. Okay, make fast. And this you're gonna give it to George. Yeah, is he gonna eat it? Yes. Okay. The dog. Yeah. And the papers they go to the dustbin, and the plastic, the bottle you take it in to wash. Okay, so now let's eat the rod. I just opened it now, it doesn't want to come out. So you had your lunch. Yes. Now the thing will come after. Na moni na kobimisa telephone nawa na kobimisa ngo. Na otiaka abolikolo parce que il y a plus de quoi ça, des caméras. Comme na molili boyo kaka vidéo. Et puis vous liker, vous partager hein. Ah oh ça vraiment na ba émission na nganga pe na bandi pe ba émission pour se ngate. Bon di bakaka bo féliciter nga et pas il y a toujours le premier jour. Et ba jour à les bosser ezala kaka na vie ya bato. Il y a toujours la première fois. Alors, Nabi boy. Donc ils ont changé. Donc c'est ça. Alors batuana batambola bien na business. Mitu na bango etambola bien na business. Mentalité na bango etambola bien na business. Please bande konanga basi. Mindele balinga ka bongo. Pe mindele balinga ndeni. Et pe mindele baza ndeni. So boso bazwi mbongo ekoti mala moko na projet asalibo era zampiaka ako banda ko yoka neti aza kutu na droit ya kozwa mwasi te. Il n'a pas le droit ya kokenda ta kolia na restaurant moko cher ou bien n'a pas le droit de se faire du plaisir. Moni
Pourquoi? Parce qu'à Salimbongo, c'est pourquoi ils se poumonnent. Ces gens-là, ce sont des grands travailleurs dans leur mentalité de vivre. Ce sont des grands travailleurs. Il va essayer de travailler. Il va voyager. Il va pour ne pas pour ne business. À traverser l'océan désert. Mindelo bomona ka ebele ba kufa na ba désert. Okay, that guy the way he's looking at me. Thought I'm gonna knock you. Did you put all the sauce inside? All of them. Did you put all the sauces inside? But I ask you guys, did you guys put all the sauces inside? You're not answering me. Yes. Very much. But why you're not eating the salad? Guys, you must eat the salad. I didn't buy the salad for it to stay like this. Salad cannot slip off. You're putting salad inside ice cream. It's salad. Eat the salad. Put it down, don't drop it on the floor, please. Eat the salad. You can have the day on it. The most salad is your onion. Thank you. No. Close again. Open and close, Matthias. Put the salad down. And open and close. Open. How did you know? How did you know? I just. But it shows from outside. It's not even locked. It's not closed properly. Close it properly, please. Yeah, I'm close. Open and close again. Miss. Knock this guy off. Open and close the door. It's not closed properly. Thank you. But that's scary. Wait, unison again. Just flies off. Unison. No, live easy. Live easy. So, My empire. okay. Alors, nazoleka courant eza te leka mpangu yo mpe ish. Alors air sikoyo batraversaka ntina badésert, batraversaka ntina badésert mpona oluka kaka business, mpona oluka mosala, mpona oluka moyen de survie. Bato oyo baza makasi basurvivant. Mon enfant dit ça, je suis resté 30 jours sans manger, faut qu'on dise, voire même dans la camaille, une semaine sans manger. Et on va respecter le dîner, on va respecter le lunch, on va savoir à quoi lire. Soit aux autres, on va dépenser bon, on va bélier car pour aller bien. Donc c'est comme ça, nous avons. Alors, ayebi déjà bien que monde sur que la kanambongo ozo fana na mulukuta na mundele okomio bolingo okomo ke la emma wane tiondo botae po abali yo poza la conjoint na ye parce que alingita za la gauche droite ay ba kenda wa somba kende kuna somba parce que ba prier ko za la différent alingia za la stable na mutu moko oya robota na ye mwana oya otala ye pe bana mosusu aboti na basi mosusu. Bo signer contrat libala, bo signer pe contrat ya mbongo rozwa na ngina yeba combien tu gagnes chaque mois na lingi par na ngaboy na ndenge tozo vivre. Ye pe soka lingi ko yebisa yo pe il faut ça là o banda ko contribuer par boy. Na mbongo na yo ya rozwi yango ko zwa nyonso te ke lelo na la melambal na ngaboy na sombela ye boy po alinga nga makasa ko linga yo pe makasi te po asi alingi yo déjà. Siko yo ya roza na yo oza na partenaire. Mbongo na yo somba nango biloko na yo moko. Bobota na asande ko na yo taza mwana na yo te. Oza pe mwana na ye te. Aza partenaire na yo, partenaire comme en business, comme en bolingo. Donc c'est ça nde eloko na ngena so na loba. Bango balinga business. Bozanda ye bosolo la business. Na ndenge za boye ngai chaque mois oganyaka mbongo tel nga na lingi par tel abando pesa yo bo signer yango obengi pe na avocat na yo otie wana na ndenge za boye to signer contrat mbongo na nga tele bando kota ozwi mbongo na yo sombi lopango na yo na kombo na yo okende te to kufa ensemble o kufa ensemble otie bino cercueil moko ba otie bino cercueil moko te ba otie bino ba cercueil différent pe bo kufa le même jour te so pe bo kufa le même jour net Titanic ça va pied vol même zate
eza destin à vie mais bokende ba cercueil différent mabulu différent au moins beaucoup fa place moko boye neti na génocide nde ba boire bino na libulu mais mutu na mutu azana nzoto na ye kopola na ndenge nango yo pe nzoto na ye kopola na ndenge nango ah boni boy zwa mbongo na yo sombela omisombela lopango zwa mbongo na yo omisalela business so oza na motema malamu salela bakado ndenge olingi me yeba ke jour motema na ye kochange koya te ke o mobali wana nasalela ye boye nga naza na motema po tuna ba ex na nga na mibali oyo nabimaka na bango bakoyebisa bino ye mpo na mbongo kutu na nga osolisa yo te so obengi nga oza na mbongo na seki nde omoni mino na nga oyoki mpe liseki na nga so mbongo eza te tosolola te naza kutu na temps ya koperdre te naza na kope na nga toumela tosala bane na bane nakolisi mwana na nga naza na ye ayebi bien tosigna contrat chaque mois mbongo ezokota mbongo ekoti te mpe toboti mwana chaque mois mbongo efokota so ekoti te tosilani na parquet tokende parquet vraiment mpe so toke parquet soki mpe tolingi tosololi bien jour wana toke mpe tokutani na hotel tosali makambo wana so tofanda ndako moko tosali makambo na biso na ndako moko wana c'est comme ça mais côté mbongo nga nasekaka te na osilikela yo vraiment na fingi yo na ofinga yo c'est comme ça pe yo pe koyoka kutu kanda te ka fingi nga il faut ozala sentir comment on dit guilty conscience. Oh, did I pass? I passed, so it's up the road there. Sorry, I'm gonna join that road. It's somewhere up the road, eh? Not on this road, on the other road. Here or the other one? This one. This one, okay. Then when you go, turn right. I turn right, okay, sharp. The guilty conscience. Po ya na osilikela yo moko il faut que ndana o tia conscience obi mais fio asiliki pamba te. Asiliki poste na na nyongo na ye. Et puis jour morning na seki so ça veut dire au futi nyongo pe toto to côté yo finga kinga te na finga ki yo parce que pesa kinga kando za na nyongo na nga. Tu me dois. Mais quand tu payes, je souris. Nzambe na ngai. I'm waiting for you to pass. Hey. Mosusu vraiment ozotikela bango nzela mais bazomona te kozotikela bango nzela bazoba moko boye bazozo and then how do I go? Right, left. Left. Donc c'est comme ça. Donc ils ont que oh tout ça non ozala nyongo na nga na fingi yo toswani tobundi oza makasi ya gagné ofuti nyongo le prochainement so omoni nga napesi yo mbote soko oboyi koyamba etali yo naza kutukuna te wana opesa yo mbote kutu na seki kanda esi esila na nga na minute wana kanda esila mais yo soko otikali na kanda etali yo après ata 10 ans Right way. nga nasi na bosani parce que nayebi koza na nyongo na nga lisusu te alors conseil onga na opesa bino pona batu na ngao ikiri na ngao where you gonna jump here? That's where you gonna wait. Yeah, at Empire. That's what Where's the Empire? Just Empire Grill. Where? There. There. France, yeah. Oh, Empire Grilled. Okay, I see. Oh, they grilled food here also. Is it nice? Have you ever tasted? Yes, it's great. Are they cheaper? They look like they're a little bit cheaper. Maybe it's better in there. So what we're gonna do? We cross the road, huh? So I need to prepare myself on crossing the road because I can't let you cross the road like that by yourself. It's not gonna be safe. Why these cars are driving slowly? Really, I hate cars that I have the opportunity to cross, but they are doing things slowly. Okay, next time we'll come and try this. Alright, you're in here. There's another guy right Okay, cheers. there. Next time, you guys are gonna go for driving. Come, go quickly. We don't have time. We need to go. See that sisters. Make fast. Make fast, eh? You need to come quickly. Really, make fast.
Make fast, really. Hi, my friend. How are you? Sharp, sharp. No, I just dropped this kid. Okay, Matthias, the other stuff. Donc c'est comme ça, bandeko nangai na osala vidéo mosusu na mekana no kotinda o 30 minutes na vite se okoto bena sala ka 1 heure du temps. Chérie, I need to blow my nose. Hey, maintenant on a vu que vos filles en rapport vidéo elle parle au public, elle se mouche le nez, elle mange. C'est quoi ça? C'est trop ça. Alors, c'est comme ça. La vie c'est comme ça. Donc bande konanga ba oyo ba fi oyo bino bolinga robima na mindele. Alors, ce qui neti bolinga mindele balandi bino na lobite ke bino po bano pardon bano to sala na ndenge ba ki famille ata na ndenge ki tribu ata na ndenge ki ndoki mandenge ba mindele na conseil ba o balinga ba o bandimaka ba mindele azala chinois azala mondele azala européen, azala américain, azala nina, azala poso, azala métis. Azakaka européen. Botiana mutubo. There we go. Yeah. With the salad. Don't play game. I don't know why you didn't take more salad dressing. Where is the sister? She's inside, both of them. Did you see the sister? It looks like she looks like Angela. Just the same. The same? Yeah, the same. Okay. You're gonna come here next time. I wanted to take that shop and make it in my restaurant, but partners, all the empty shop people are taking it. Now, big boy. Bande onanga ba obo zobi mana mindele. Prochainement. Mindela landio. Aza africain te. Ata soki azaka poso mundibu aza peut-être oyoza congolaise. Oza congolaise, on a olinga tena sepela ba congolaise bande konanga na mona bango ba souffrir po mindele mobali moko azo se faire souffrir, c'est un de salade. Non. Zala mayele. Okutana mobali solola naye makambo ya mbongo. Oloba te solola naye makambo ya mbongo, amona ngake nasale tindumba te bango ba marchera bongo kutu ba sepelaka so bakutana na fio oyo azo valoriser mbongo. Solola naye makambo ya mbongo parce que na minute wana ye pe akoyebisa yo ke na ndenge za boye, toi aussi tu dois travailler pour contribuer à tel. Sorozo senga mbongo te, moyen a senga yo pe contribuer ezate. Donc si comme moment na yo neti mwana bébé moko boya zui mwasi moko boya, alors on profiter yo et puis na mutu na ye abanda ko vivre tous les jours azo luka partenaire fi oyo ako contribuer na tango azo kanisa déjà retraite na ye ou bien azo kanisa au cas où peut-être il se coupe les jambes, oh quelque chose de mal lui arrive. Qui va s'occuper de lui? Il faut qu'il y ait le sous-sous, qu'il y ait luka mbongo na mboka na ye, na ambassade na ye, lisungi luka lisungi na mboka na ye. Ou bien luka lisungi na ba famille famille na ye, ya ba héritage ya bakoko koko lolo na ye. Ako luka akolinga aza na partenaire oyo azo contribuer pe, oyo akosunga ye. Ou bien oyo akoyeba kosunga bana. Soki bana bazali, so bana bazate akoyeba kosunga tambwa. So bazana bambwa na banyama. Na ndako. Nyau. Oyo bitike mundele moko Lac Langerfeld. Couturier moko munene uti okufa il y a pas longtemps. Couturier moko munene.
atike asala tellement mbongo atalaka ke tellement aza couturier amona base kitoko ebele bango nyonso bazaka ndenge moko alobi moyen na bala moko ezate po na lingi bango nyonso bazaka kitoko na mona kitoko na latisa o kitoko pas za modéliste aza fashion aza na maison na ye ya couture et puis abanda ko représenter nani Chanel maison à Chanel puis azaki na Lagerfeld maison na ye ya couture. Tellement il travaillait avec les femmes et toutes les femmes étaient jolies, ils avaient l'air beauté, de différentes sortes de beauté. Et il s'est dit non, je ne peux pas juste épouser une et m'attacher mon cou à une, mon cœur à une. Non, je travaille avec toutes ces beautés ici, elles sont là pour moi, elles sont faibles pour moi. Alors je préfère ne pas me marier à une femme. Il a préféré être en partenariat avec un homme, donc Azaki PD. Parce qu'il ne travaille pas avec tous les hommes quand même, il travaille avec les femmes. Mais comme il ne travaille pas avec les hommes, il préfère avoir un homme dans sa maison comme partenaire. Et les femmes, il s'amusait avec eux toutes. Avec toutes ces femmes-là, il s'amusait avec. Look at that car, like my car. Exactly like my little car. Yeah, soon. The money is in the account. I'm gonna sort it out now. I'm gonna fix it soon. Il travaillait avec toutes ces femmes-là. Il jouait avec, il s'amusait avec toutes ces filles. Il touche celle-ci, elle va dire oui. Elle touche celle-là, oui. Mais pas tous les hommes. Les hommes, c'est pour lui, c'était pas facile. Bandimae. Alors quand elle a un homme là, un gars qui est s'attaché à un homme comme si partenaire, mais à la fin. Oh mwana aboyaki abanda pe ko déconner akomi ko nabite so akufaki na malade na cancer son partenaire est akufi ya côté qui na souci moko boye tellement souci wana liaki akondi akomi munene akomaki munene po bato mosusu souci ekondisaka bango te ekomisaka bango minene akomaki munene kilo amoni ke moyen alanda ba garçon mosusu ezate aye komona ke sikoyo alingi pe akufa te na kilo wana akomi ko perdre kilo et puis akomi pe ko draguer sikoyo habiter touro na ko draguer ya mukolo te âge na ngate fo ngana draguer sikoyo ba jeune garçon ameki ba jeune garçon boy ba écoute la côté na monde ya ba jeune garçon ay ko se rendre compte que ba jeune garçon pe ya kitoko baza tellement ébélé bazaka neti bana basi. C'était rare avant, mais na tango era azalaki jeune era akenda kolinga papa wana mokolo oya âge na ye oya kufaka mais er siko aye komi ça siko jeune alobi siko na bandolanda ba jeune garçon aye ko se rendre compte que ba jeune garçon pe baza epele ya kitoko finalement amoni alobi ici aussi je peux juste m'amuser, je risque d'être comment on dit, d'être à l'iboma, de se confuse dans la tête. Alors elle s'est décidée a komi ka ko voyager monde partout dans ba pays oyo ba boîte ezalaka ayaka kutu awa na Afrique du Sud abima na mokolo boîte moko boye mokolo boîte wana kutu akufi dernièrement abima na ye abima na ba jeune garçon ebele basala ba modeling ebele basala ba ndumba ebele basala boye ba pede baza ebele partout comment voyager kaka azo s'amuser na ba modèle na ba se ba modeling na mibali ya ba modèle azo s'amuser na bango kaka mais aye kotika bomengo na ye na nyau na ye moko spécial azaki na ye na ndako aye kotikela ye bomengo voyez donc c'est ça doit comprendre sans sa business mais aye kotikela bomengo na ye pa nyau atikeli ba makangu nyonso wana te soki ye muto ya mbongo ebele azotikela nyau bomengo na ye yo sikoyo kanisa mobali na yo kotikela yo bomengo na ye bokota en contrat na futur soki yo mpo contribuer d'habitude basi bafutaka mibali te mais ne vous en faites pas. Ne soyez pas surpris un jour bon on appelle mibali oyo bafutisaka basi
que chaque mois otiela nga tel mbongo na montant surtout soki bana bazali mais soki asengi te tu as de la chance mais akosenga ocontribuer soki mpe asengi te tu as de la chance kaka mais mingi bino bandeko na nga oyo soki okutani na mundele okutani na chinois okutani na mobali nyonso azala noir azala ndenge nini contrat après contrat ya mariage coutumier après contrat ya mariage civil après contrat ya mariage biloko wana bokendaka kosignaka na baéglise na ba maison de quoi d'affaires de l'état na bandako ya bamembre ya bafamille biloko wana bokendaka kosigné wana eza contrat ya bosisi ya bokutani bino mibale na ndako na bino na chambre na bino bosololi oki oluka avocat na yo ye pake oluka avocat na ye okutani osigné bacontrat opesi baavocat na bino baza batémoin basigné balégalize yango na moto abombi dokima na ye chaque mois mwasi isenga mbongo zwa mbongo na yo zwa salaire na yo de salade sit back there hey I'm driving I don't want your head to go there sit back stop it you'll have it later just sit back eat the salad first eat half of that salad finish half of that salad donde eloko na nga naloba atiele bino video ya 45 minutes please bo partager bo liker hein voilà mukuto ko juger yo azate ata soki boboyani boswani bando futisanga problème ezate akutana mwasi mosusu a expliquer ye moni mwasi wana na vivra na ye abando futisanga chaque mois kaneti problème ezate mwasi mosusu aye kofinga daya yo za ndumba abando futisa mbali wana yebisa ezoba yo moko oyo futisa ye kendo fanda na ye ya pamba ao boya yo totala place osuka sambo donc c'est comme ça mbongo na yo misombeli lopango quelque part obongisi yango komisi yango guest house otie batu bazo gérer yango faire louer yango na ba compagnie bongo ozokota na account na yo boza pe na account na yo séparé soki bozala na account moko commun moko wana commun mais zala na ya yo ya pembeni place otiaka ba bénéfice na yo ye pas yo kanisi mibale baza bazoba parce que ayebisi yo je t'aime aza na ba account na ye privé te aza nango ba investissement na ye aza nango de yo ofandika po oza mwasi il faut se soumettre et tout ça à la tradition je vais vivre comme à la tradition je vais vivre comme à l'africaine moi si tosa mobali na yo soyez soumise na nyonso abeta yo likofi kotoyo kozongisa te pesa pe na likotoyo po abeta yango likofi lambela ye fukama sala boye kosenga mbongo te fongola makolo makasi toutes les nuits travail c'est quoi ça doza la vie te c'est ça ndelo na ngana c'est quoi ça makambo ya boye c'est quoi Karine Mokonzi ayembaki ya tokomisa Karine Mokonzi peut-être star na biso c'est quoi ça ba comportement ya boye c'est quoi ça hein c'est quoi ça bizaleli ya boye c'est quoi ça ba mentalité ya boye c'est quoi ça okanisi po mobali ayebisi yo na lingi yo apesi vi na ye na vi na yo okanisi so mobali ayebisi yo na obala yo apesi yo bomoi nyonso na ye na biloko na ye nyonso tu as ta propre vie tes propres investissements ton propre argent à côté ok tolembi koyoka mobali wana zwinga abeti ngai mobali anasali nga boye azwi mbongo nyonso non soki omwe boke kobunda olobi mbongo asikokenga apesanga mbongo muke mbongo wana azozwa mbongo ebele mais na mbongo oyo nazwaka nasali nango quelque chose abengani nga heureusement abengani nga naza na ndako na ngai nabeta bino lisolo na ngai na bandofana na mondele moko boye français nazalaki na bambongo na nga déjà ba investissement na nga
Pe toyokana déjà avant na bouger na kendo fana na enda ko moko to solola ye moko kutunda proposa parce que mona ki déjà ke ngai ae nga na proposa te mais nga na banda déjà na mutu na ngai tokutani mbongo soki mbongo kuna ezate na ke olukango place mosusu alors jusqu'à ce que ye moko a proposa ke lobi nga na moni yo za busy yango okendaka kuna okenda oluka nini ngabi mbongo soki nga napesi yo mbongo tel okozala stable ngabi problème eza te akomi otia montant wana nakomi stable tofanda na ye ndako moko pendant 5 ans nazala stable fidèle me mbongo ezokota chaque mois eza te ke nakendo fanda nafandi na ye afiance nga alakisi nga bolingo nabosanaki montant na nga wana argent na nga de poche chaque mois te nabosana te na banda kutu na banda rappeler te na banda nde ovérifier soki atie te nde nalobi obosani contrat na biso ok te mais heureusement ezalaki spontané abanda otia na ndenge mpe tose séparé akontinue kotia ti na zwi na zemi ya mutu mosusu yaze kontinue kotia na boti na mutu mosusu naze kontinue kotia ye mpe kotala na mwana aye kokata kotia kaka awa na ba ekonomi oyo ekomi mabe na ba confinement oyo alobi tala nga nakomi mokolo moye na bando otiela yo bamontant wana eza lisusu te si okoli oza deja na mwana il est temps que papa mwana na pe bando pesa yo mbongo ngabi pas de problème ya sosaleli nga ebele ndakata bando tia mike puis akata donc c'est comme ça la vie. On a se séparé na eseri moko boya bando bisanga na koli na ngina zalanga moko tumoye to fanda ndako moko ezate yo na moni ba préférence na yo ezokende na ligne tel nga ba préférence na nga ezokende na ligne mosusu tozozala compatible te tozolinga biloko moko te alors il faut tofanda ndako différent nga bi pas de problème na minute wana ya lobi bongo na kepe na luki ndako mbala moko parce que naibaki mbongo eza na compte ok papa mwana nga zo supplier nga yaka tofanda ndako moko nga na boyi nga bidnini na yo fanda na yo po banda soki jour wana osepeli ozana nga bien jour osiliko bando oyebisanga na bima na ndako na yo neti bamosusu bayebisanga na bima na ndako na bango po toza compatible te fo na bima nga na oleka lisusu expérience wana te na minute wana nga naza prêt te ya kobima yo oza prêt na bima okoma oyebisanga na bima te izala na ndako na yo nga mpe naza na ndako na ngai to bando se visiter tokoma osi visiter mona pe abotami tozose visitane kaka lelo akotelemela nani akobengana nani soki aye na ndako na nga so nasepeli nakotisi ye soki nasiliki nabengani ye koya lisusu te nayebisi sécurité akota te ndako na nga ti jour moko voisine koko bavoisine na nga ya lopango place na ndako na nga ye ayebisinga azotonga nga na mwana na yeke oyebi ke na ye vraiment na barrière boye nakuti papa mwana wana mobali ya fille wana aza libanda alingi akota sécurité aboyi akota abi mitindo esi epesami siko bazokamwa mpo ye aza mundele nga naza mwindu siko peut-être babanda okanisaka ndako nga nafandaka eza ndako ya mundele siko nabengani mundele ndenge nini bazokama mundele asi atelemi na barrière mwa akota eza te siko bazokama bazotonga ngai nde sikoyo jour azwa occasion osolisa ngai ayenda azobisa ngai I put the bag there so that you can support that flask. If you're looking for something, just come forward. What are you looking for? I know you're looking for the phone. Yes. How did you know? I know. What else you gonna look for in my bag if it's not the phone? Something. Alors, sikoyo mama na koma kosolisa ngai asengi nde aye koyebisa ngai alobi oyebi ke namonaka jour moko papa mwana na yo libanda na kamwe nayoki ndenge sécurité azoyebisa ye ke bapesaki bainstruction tokotisa yo te na kamwe eza yo obengani ye na ndako na ye ngai mbi ndako na ye awapi ndako na ngai moko na somba ndako na ye awapi biso tokanisaka eza ndako na ye ngabita ndako na ye te
ndako na ye nga na obenga na ye na ndako na ye po ndako na ngai nabengani aza na droit oya te po azopesanga kanda jour akochange nda okota c'était comme ça nga mpe na ndako na ye soki jour asepeli na okota soki asepeli te na kota te donc na vie oza naka mwa respect wana naka mwa autorité wana mpe ozosi sentir mpe à l'aise na ndenge moko boye voyez donc c'est ça nde eloko na nga na contribuer donc bandeko na nga basi c'est pas facile ozokola ba jeune fille bobana na bino ba mama bozana ba jeune fille bazokola à partir déjà ça mwana mokie soki oteka ba beignet na école soki oteka ba suite abandi déjà koteka osalisi ye ofongoleli ye account oinvestir bamwa mbongo na ye wana ozo investir ata soki leta epesaka bino mbongo ya bana mpo bando investir e okolisa baintere bosombela bana na bino bandako ok bana na bino bazala na bandako na bango ata soki ake libala mobala abengani ayebiki aza na ndako na ye eza teke o mobala abengani nga naza libanda nga soki obotisi nga vraiment obengani nga yo tokobima kuna mutu na mutu aza na asi abungisi soit loboko soit mutu moko efa kufa parce que obotisi nga ozobenga na ngai soki na boti te benga na ngai ma obotisi nga bana place bana na nga eza ndako na bango place babotami nde place ngai fo nazala vraiment tokobunda so tokata na mitu so tozwa bambeli tobukani tokobukana ata soki ndako eza na kombo na yo nakobima kuna facilement te mpo na miyebinga moko yango na milobela nalobi bon nga nayebi ke naza moto ya badésordre nalingaka te moto adomine ngai lobela na nga na gentillesse nyonso soki eza ndako na yo lobela nga na gentillesse nyonso ke bima kende o bientôt yokani jour tel please nalingi nazala nga moko mona eza ndako na ngai naza à l'aise te toyokana soki nazala nyongo na yo yebisa ngai soki moyen ezali obima tel moment ou bien jour oza po obima menga nazo ya mposa susu ya kofanda na yo ndako moko te wana na mitie na motu ke no asingi nga na bolamu na ye nyonso me oyo naboti na yo toboti bana obwaka nga libanda makile kotanga place wana ti po place na nga bana na ngai fo bazala nga mpe fo nazala alors pour éviter tout ça je m'étais dit naza nano jeune naboti nano te nabanda déjà komisomela ndako po oki copain copine ezosimba kaka soki bolingo ezali soki bolingo eza te mutu na mutu na ndako na ye mieux nabanda déjà koinvestir mbongo na ngai oye osepeli na nzoto na ngai ozolia yango na minute moke na quelques heures après etikali ya ngai ozolia yango kaka boye ata soki obali yango eza kaka ya ngai suka na suka yo okufa na kotikala alors business je respecte les business l'échange les trades je respecte ça tosololi business tozana yo tu contribues à ça toi tu as besoin de quoi tu as besoin de mon corps moi j'ai besoin de ton argent c'est ça si j'en avais beaucoup je pense pas que j'allais pas demander l'argent si je venais d'une très riche famille une famille très riche oh bah sopelanga ba mbongo boy je n'allais pas avoir besoin de ton argent j'allais peut-être avoir besoin de ton corps yo peut se rejoindre à mbongo ebele to comme on s'échanger banzo mais tant que je sais que moi je viens d'une famille pauvre et j'ai besoin de l'argent toi tu as besoin de mon corps on sera fidèles entre nous mais l'argent doit circuler là doit venir de ton côté vers moi c'est comme ça donc c'est comme ça alors bobenga ndumba bobenga ne bolinge talibino bonga nazala ndumba pe fidèle na mutu moko naza ndumba mutu tel oyo tokutane naye tosololi naye aza mobali na ngai naza ndumba na ye jo aboya nga libanda na ozala ndumba mutu susu jo aboya les relations na naza ndumba mutu susu mais tant que naza nalingi ye pa linginga naza ndumba na ye business za wana tozo respecter yango c'est comme ça donc naopesa bino conseil bao ya ngai bao bo réfléchiraka neti ngai bwakeli bino conseil wana boyamba yango bosala nango ba exploit bomisombela bandako ok
ponga na lingaka te muto benga na ngai. Hein? Nakinde pa batanti na nga na famille ya maman na nga. Ba ebisanga non. Partez chez tes parents, va chez tes papas, va chez tes parents. Eh, ndako nga kasi ndako ya famille na nga me bazo benga na ngai. Est-ce que boyebi kata pa na bino ba oki ko benga na bino? Boyebi yango. Alors, c'est pourquoi il faut avoir chez soi. Ata papa na yo oki ko benga na yo. Ata mama na yo oki ko benga na yo. Ata ndeko na yo a mwasi ya ndeko oki ko benga na yo. C'est pourquoi il faut avoir déjà ozo botama, tozo la qui ça déjà banana biso que tu vois là. Même mon fils, hein, moi je lui dis, ça c'est ma maison. Ton argent là, je suis en train d'investir pour que tu aies aussi ton espace. Hein? Et puis tu vas travailler dire pour maintenir cet espace là, sinon tu risques de perdre ça si tu ne payes pas les impôts, les municipalités, les courants et tout ça. Donc chacun a son endroit, son espace. Il faut qu'on dans la vie pour avoir un espace là. Ok. Donc des conseils on a opé ça. On a monté avec son endroit préféré, hein? Alright. On a commis d'accord. Donc j'ai fait cette émission pendant 1 heure du temps, donc 40 minutes il y a conduit, on a 30 minutes de quoi ça? On a parking place Nazalaki, donc que j'habite un peu loin. Donc j'ai fini. Pour partager, pour aimer, pour liker, nazoape bana bandozoape ba vie, hein? Ok, na otine de la bino. Na bi que bo seka bo finga bo lo baba bêtise. Hey, pour le baba bêtise au moment où vous êtes en train de partager et aimer.